Voilà, chers internautes, bienvenue dans ce nouveau numéro de Tindika Tindika Télévision. Émission d'année spéciale où les Alibongo remarquent, topé reproche, topé constat. Il y a chef de l'État, Asalaki, Naba chef coutumier, au moment où nous avons l'état des lieux, ici, quand il y a un Asalaki, il y a des dégâts, côté de Matadikibala. Mokonzi Mboka Kitaki ye moko a palpé de doigt réalité oyo mvula esalaki. Mais comme d'habitude ba chef coutumier ba telemaki ba sola mokonzi Mboka ba pesa ye mbote ya lokumu ba musu ba profiter ka ba ba pouvoir ancestral. Mais mokonzi Mboka pe a ipsi bango ndire master na bango a fachi beton mokonzi ba bokozo ye wapi abi bino bon dire pouvoir évident bino a bino vraiment bam vous la boye bon ça était le remorté ba réaction té et le chef a totalement raison. Je me souviens tant bitumo e bandaka à l'époque Kabila au pouvoir Zakari abengisaki ba chef coutumier et ba province union sur lequel RTNC ba loka Kagame ba loka Rwanda ba loka ba rebelle les agresseurs mais tout moni que et ça n'a rien. Donc on ne pas rappeler Bangoti. Botanamiawa, Bilamba Rouge, Bamaseke, Bamakila, Banini, Baposanko, Bamposamboa, Baposamataba. Mais rien n'est fait. Mais à l'époque, cher internaute, ce qui chef coutumier la question Moussa, vous voulez Moussa Pio. Ce qui chef coutumier la question Moussa Pio. Vous voulez que Moussa Pio. Vous voyez Batebu, Bandoki. Quand on a Moussa Pio, on a dit Bilamba, je dis Boma. Mais le lo ba chef coutumier ba comment ba politique ba comment na sima ba politicien ba comment ka oh ba teke na ba yaka bagar ba ba bomani oh na kata ko kombe do simba te kuna ba ba kufi oh na équateur ba ba kufi. Voilà chef de l'état azala ki na raison ya ko ebisa bango ke bino pouvoir na mino diminuer ne sujet principal. Il y a une mission Nabiso Yalilo. Mais je vous rappelle que Mokonzi Mboka, alors que séjourné na Équateur, na Grand Équateur, précisément na Mbandaka, et pas Yowapi Mokonzi Mboka, alors que participer na 9e session, il y a conférence de gouverneurs. J'ai aimé. Namoni fara fara rencontre Eteni Longondo Engambe Mobali mwana ya Ekanga mokonzi ya Saudi fara fara na chef de l'état na kati ya tarmac docteur oya tuba mundele tonga docteur congolais Eteni Longondo ancien topé ministre honoraire ya Saudi tope ya santé na bengisi moto ya mayele ya bwanya mese dia kiese na tunda ye ya lobaka ke ya za danger pe pesa ba kodia aza ko biki sabatu aza na sagesse ya kimbangu ba mystique ya bakoko. Entre temps Fachi Beto, grand prêtre, et puis c'est un pouvoir évident. Toyoka, Nini, tout ça, c'est un peu de Bozala concentré, restez zen, attachez vos ceintures, et monsieur Bandi. Neko, je suis venu ici au Balaouyo. Mbote nao d'abord. Mbote, papa journaliste, merci pour l'appel, merci pour l'invitation. Na PCP Bandegonion, so bazo tala biso na moma oyo mbote, so ki na putu bonsoir ou bonjour, et si gagnon so bazo tala biso. Pe merci pe na chaîne union so ya tindiga tindiga, ta union so boya maganga na boboto union. Yo lobaki chef de l'état ya Mbappé bino. Mais yé moko fa ya mabina reversé bino ke pouvoir na bino évident, beaucoup na ba momi, beaucoup na ba politicien, beaucoup ba auteur ya ba conflit. Ils ont le calabane Namboka, pouvoir n'a bien aussi la rater et s'il contredire chef de l'État.
Oui, merci pour la question. Je vais contredire mon conseil et mon conseil va contredire la réalité. Chef de l'État, je vais vous dire que vous avez vraiment un solo. Balambala, toujours ça, la émission, vous avez dit que la différence entre chef coutumier et chef coutumier, vous avez dit que vous avez dit que chef coutumier, vous avez dit que vous avez une intensité à surveiller. Que ma belle na biso ebandi awa ekosuka awa to mai na biso ebandi awa to esuki awa to zamba na biso ebandi na iteni bo esuki na iteni bo na mo mbe kupe azalaka mtu amayele te ba chef kutime nyo somona ki wana biloko na balata ki wana ezala ngo iloko te ngona na ebisa ki ona ba emission mususu batu batuna ki me papa de ki ese pona nini yo oyaka emission olati biloko te na ebisa ki bandeko ba emission ezali ke bolande ya elate lete Mambo makimpeve muna mvua tu luko menina. Mambo makimpeve muna grimace ko menina. Me mambo makimpeve muna nti menina. Na yebisa kio likambo ke mambo molimo izalanga na elate lite. Okomona muta cheba mayaka chebi loko wana yangote experience ancestral. To yangote molimo. Molimo izalanga na katsi. Okomona bandego na biso mususu bazaba rasta man. Bachaka suki pono kopesa identifiye ya rasta. Me rasta izalanga ideoloji. Iza suki te. Mutu mususu azana suki loko la yoto ngayi me azali na kati ne azana kirasta. Mutu mususu alati boye me azali ngunza. Ngana pesi chef de l'état merci. Donc chef de l'état azogi vraiment na malobana ngayi na yebisa ki minoke ba chef kutimie azana te pona ko bigisa ona kauza ina ngwe maladi. To azate ona pona ko kangambula me biso ba ngunza to bato mayele to za différent. Na kalabano benga banganga nkisi Nanga kise ngelo ba mtu wa sala kanzete bokoko wa tetaka nanga muna kimpeve donc mtu wa bikura to amonaka donc entre nganga na chef coutumier est différent ba wana ba kenda ka pa politiciens ce sont des chefs coutumiers papa linga kufa bazui pouvoir ba pesio obenda gisende ko na biso fali ba commissaire soki prince ba na Congo ba yeka ba pesi na moyi ana mongo mengai na zoe kindoki oyo na zoe yango na age ya 13 ans ya vando kindoki muna age ya 13 ans me kindoki yebe tutavana tavandwa kindoki kiambote kia sadi sabato pasivo ba mosi bankulu ke Diakiese wenda sadisa makanda ezindinga mamosono inaize mpasi. Donc c'est-à-dire différence ezali entre ba chef kutime na ngai. Ngai nazali mutu mayele nazali ngunza, nazali homme spirituel, ona français balobaka guide spirituel, mais bango bazaka ka ba chef kutime ba pesa bango itantia mabele. Ngai moko na kenda kina mabele wana, biso moko peto kenda kina to pesi pe ba chef kutime na mabele wana, koma bako sala po ba rete orosio wana. E rezo eza pe makambo eza partout. Me biso ana maboko na biso, ya wana baki mkonzi mboka fwa ya mande biso bata mayele ba chef kutime te. Oh. To ye bisa ye koma toko sala po na koye bako kalme mabele, mabele elinga ka pe elia. Lelo omona eza lakala ba grand manifestation eza laki po ba inaugure eloko, bako yana tamba. Me lelo omona bazo inaugure eloko na mabele oya kimbango me bache champagne. Ba erere za mwa mingi. Zera. Si quoi auto comprendre. Oh là, le mentalisme spirituel. Mais biso net na sala ka science politique na bakour ya aménagement du territoire. C'est-à-dire faut ko bunda na mai canalisation ya mai. Wana science. Mais oh les autres bawana ke faut mabelelia faut donc on ngoba ke bakoko basiliki. Bakoko bako silika pe mu pepe ye mu ya ko silika bakoko. Bakoko bako ko silika pe Mabele ningani toma yesali inondation ezala rapé ba signe yo bakoko ba pesa kabiso science oyo lagisi na moyi na science wana oyo mundela lagisa ka ote onde basala kana butu oyo ba génie na bango basala kana baneza yango ba lagisa kabiso te me biso ato ebelika ka kisimbi mutu mutu munene nzoka ndeki kisimbi lingelo ba mutu amayele to génie na pesa ki ndagisa na lobieti mo ba erreur ezali po mabele linga ka elia tango ba osala inauguration peut-être ya espace kitoko boe Papa kolo espace oyo tango kolwa asali sa manifestation na bakati riba omoni ki na kala ezala ki fuba bwa kantamba masanga mbila me na ibiso kelelo komi mona babwa ki premise obye babwa ki champagne ezaba erreur pe ezali mike na ba nzela wana me l'état pe azana charge na ye attaque physique ya kosala pe ba terrasse ya kobongisa nyonso po molimo ko ya kota te molimo ye moko te ya kotonga nzela ne gokola non batu oyo molimo ko pesa nde peve mpeve ka futi baka mbao mankulu ba futi vana ba mpeve muna ba ngwe ba fumu kia lulu yalo do ba chef na biso ba kozwa molimo oyo ya bakoko oyo ko pesa bango posa ya kobongisa ya kosala ba nzela makamba ba erosion oyo e diminue parce que erosion ko sila kati tangi to kozana se moyi ba mo erosion ou bien inondation et que ça la nango mais ça la te boye batu bakufi au moins plus de 100 personnes balamoko alors ba erosion pe oyabiso mingi
okomona bisika o batu batongi eza ba bisika moko bakotonga te ah wana pe siko ezali wana pe eza susu batache ezali partager batache pe za partager bisika mususu muta koki ko fanda te parce que ça la matière moko eza naturalité et koki ko pesa pe érosion donc eza batache eza wana ba chef kutimio bomona ki wana balati biloko balati banini bangwana te bazana solution mais biso ba maître spirituel to bangunza muna kimpeve yoyo to sisa bankulu ba bankulu fo basadila muna maza e mungu wa enti ebe to pediaka ya uto tisadila donc ba wana bazaka ka batu ba forme ba batu ba pesio kaka uno komi chef kutimie mais biso to zwa ki ndoki to to zwa mayele oyo ya kosunga batu ya kosalisa batu na baka o nyoso ba bengela ka biso bon histoire Nana fana kana Luanda tota la émission. Na Luanda eza na journée mbasala ka fête. Ya ba esprit. Babanga je crois fête de Kakwaku na entrée à Luanda so uti Mbanza Congo Wige uzo kota Luanda. Eza na virage moko wana na ibandi depuis uzo kota Luanda babanga ngo na ville de Kakwaku. Na Kakwaku wana non praia eza wana praia sali plage. Eza na fête basala ka wana babuka ka bamungwa, bambongo, bapesa ka ba esprit. Soki bo sali fête wana te. Bolega so bokota Luanda te. Donc bambonge ya wana bandako keindo nzele bukani. Bona ebite soki na raison. Oui, bazana raison parce que bato bakufaka bakufaka te. Même ba oba za ba chrétien Romona maître Jésus tant passi et il a qui makasi akenaki na montagne wana isaki ba cimetière amona ki Eli amona ki Abraham batona nyo surtout basaki bato bakufa akenaki ko resourcer pa na bango Bible pardon de... vraiment à retirer aux paroles s'il vous plaît tozana matanga wa musicien moko munene na kufi hein mama Salomon mais pasteur prophète Denis Salobi soki osol na bato ko kufa Il y a comme pembeni parce que ça impossible yango pe mère faut tout na denir le si tant ou Yesu amonaki Abraham amonaki Isaac amonaki ba ona montagne ba to wana bazaki ba to moko kufa to bazaki ba to momo donc moni ba passer ba se jour ya la transfiguration amonaki ba to wana ba yeko le Yesu ba ibisi yake maître to tongela bango to sandaku to tikala to tikala wa bango po bazala tikala kolala parce que ba bimaki physiquement ba montagne wana so mona za cimetière na Israël ba kundaka batu na ba montagne ba montagne wana nyoso to kenda kuna na Israël o mona za mabanga za ba montagne donc montagne bible a corrigé place wana arrive fala il sa batu ke Jésus kenda ki cimetière mais a lobi ke Jésus kenda ki na montagne kuna za ki mabanga et sika wa pije so mona ki batu ba kufa donc so na ba to kufa ezali mabe eza mabe te ezali malamu mais mutu okoki ko mona ka mutu o azalo ko la ngaite pamba karate o komona muta kokufa foza la initier parce que mutu o azomona muta kokufa musu se zalaka ke ayeba ki likamba zana ki ndoki ya mabe ye muta sala ki mutu ana kufa mutu ala komiko bimela ye mais biso ngai na zana ba parution na sala ke na zo sambela boye mvulusi kimbangwa bimeli ngai to bakoko na ngape ba bimela ka ngai na lakisa ki image musu su na zana na cimetière osomona bazo filmer batu bazo bima na cimetière j'espère na lakita yo image wana batu bazo bima na cimetière osomona batu wana yo kokoka wana te okokima mengana kokima na lakisa ki yo poto tchaka te pona bana ba wana ba luka ba image wana to kotinde la bango en privé mais ba iko skuta na batu kokufa donc caméra e filmer batu kokufa batu bakufa ah bon donc batu bazo bima osomona vuma donc omona scène biso to kenda kavuma na cimetière ko resuxe ko sa na cimetière bo kenda ya mutu bo akufalera bo yebiete ou bien cimetière nyo soza cimetière za na poste cimetière nyo so tout fo yeba wapi so kende tombo na nane so kende yankulu nini so kende le lo romona biso to yesa la biso mawato so loba romona bazo sala ba cimetière romona batu ba yeba buki ba cimetière ba tongile ngo bandako alors que ba cimetière za ba place oyo photo protéger ka jalousement ba être mususu mo ba emission musu ko yana ko lobela mamba misudi misudi ezali ba to ba nake ozwa batu muta kufi lelo ba kawusi ba zumi kuwa na oba keteka na Portugal ezali ki ventu sale maki na ba lari kuna na banyanga bano bazaki ba misudi yoka ba misudi do ba deterer ezali ki to ko lobela ngona emission mo bimba po eza sije moko vraiment ba to bele ba tu na nga histoire wana na ko expliquer bango histoire wana koma ebandaki kokota na basimetia na bagoti na biso na bakongo eke por aboma bachiango na kacha kafe mikuwa eke alors que ezalaki mikuwa ya mutu nyoso te bakubayibaka okay. To crani ya mutu nyoso te bazwaka ba grand esprit
Ba monsieur di ba yiba kakaka ba grand esprit. Ba kausi ango ba sechango ba kenana ba tuebele ndengwa na ba poto. Ndeko yoka ba yungo la ka bato. Donc, c'est-à-dire makamba molimo toko surana ba koko na ba kufa ezali mabete, ezali malamu biso. C'est ce que ba lembonga wana kosala kala non? Et ba lembonga wana zaki chrétien, zaki mutabo koko tem. Ya zaki chrétien ko komelaje ba lembonga na biso te biso zali ba tabo koko. Donc, c'est-à-dire sur zo bela. Ozobe la maladie moko incurable oyé pa ibalembonge faisait que bazui moi na moko ya quartier abel azokabo ba mpeve facilement ba invoquer ba koko na yo ba kufa moko pena yo kama donc mama nkaganzi aluki bele tout ki diko a porte kata mona na bino mutela ko bela poa bika azo ntamba azo lemba lemba a fete ki sa a sala boye a pakula mona mutupe abiki. Non, na sans maîtrise yango na ya mamba ibale mbongete. Moi na pesa ngo ezali télévision awa ekitisa ka muntu pe e matsaka ba. Tout à fait. Photo le ba vraiment c'est bon na sans maîtrise vraiment mais comme on peut singa sige na lukana sala ba recherche. Bien selonga privé na sala pe ba recherche comme ça je musu na kwa kolobela. Donc yo papa yo mama so landa biso to yebisa kipino makambo ya kimpeve tu makamba molimo ezana ila telite. Bola ndate ba tubalo ka na télévision na lo ba ko met fois alati bi yunga alati bi loko obie bo moni ba chef kutimie mais makamba molimo ezaka na muntu yango to ba ka mambo mangi mpeve muna mvua tuluko mais mambo mangi mpeve muna ntumeni na nge tata nge mama partout eni na voina e problème yo yo ti mona spirituel bo kila muna plus de 143 81 54 51 313 yo papa yo mama ozana problème o ezo tumisa yo ezala ya santé ozana impuissance sexuelle ozo tele maté bambule belé ozana ba maladie chronique na nzote ba maladie boké na hôpital solution zo muna naté oza awa na kishasa mwana baby ya komi ndumba komi kuluna ozana poto bana bazo yo kanaté bana ba komi ba baby benga biso na plus 243 81 54 51 313 plus 243 81 54 51 313 ngai na pesa ka solution te mono ngwena engoloko mono kutuka ndiko menge toti sadila muna ngolo kya bankulu yo basisa bao bankulu muna mungwa ima masa basadila enti mena kumbu za bankulu beto toti sadila me mono ngena engoloko ya vukisa mono fiti lomba muna bankulu bao bankulu kaka lenda tusadisa mumaladi yebwe mumula mpasi tuna yao donke yo papa yo mama biso tuwa makasi te mena nzela makoko na biso na nzela bokoko na yo nde okuzwa solution pasteur mokwa kosa ote abe mokwa kosa ote bokoko za bondoki bokoko za yondoki te preve za nini bakoko na biso mususu oba papa abe bayaba zo bango bazale loti na rom kuna basala ngo bamize parce que za bokoko donc ba science nyoso bosala kaona ba eglise bokendaka ezape bokoko ya batu mususu metozonga na bokoko na biso esika ezali natire esika o lela obotaka te mobwasi ya kima yo mobala kima yo vous en a passé partout zonga na bokoko na biso benga biso na plus de 143 81 54 51 313 to yamba na WhatsApp to na pay normal na problème nyoso za na ngoya molimo to reba kosunga yo yoka naza ko kamwa biso tuzana Kinshasa to ali kemba na biso to mesana awa to mona ka ke poton de fin pour ngala ke na poto nazonga nangai boyebi soki nzamba lingi karate nazoya lisusu mais na boyebi sabino la plupart ya bato bazo benga yo bazo benga penga peut-être na boyebi sakayote mais mingi bazo senga pe nkodia yo mtu na poto bazo na paradis bazo senga susu kodia poko marishi bazo benga bazo senga kodia pona bazo benga sakayote bana pasi. Non, kodi ya kosenga yango ezaka kate ozala riche to pauvre. Kodi ya muntu nyoso oza evolue mentalement aolinga aye babokoko na ye. Kobenga yo to kobenga nga pona kodi ya eza malamu me babenga te po basomba kodi ya. Iloko ndi biso to deplore, benga biso so ba renseignement en kodi ya famille na bino. Kodi aye basoke za wapi? Aye basoke za wapi? Yoko yi bango pesi ye. Na kozwa ngo na koyi bati na kozwa yango na pesi yo. Me yo nde ko mama ozaka na posa en kodi na bino ya famille partout za na Kinshasa na Afrique to na poto partout. Obengi biso na plus 243 81 54 51 313. Kodi ezali ndokite me kodi ezali eloko oyo abokoko na biso oyo esungaka biso na vi na biso mobimba pe oyo epesaka lumière na famille te epesaka kimia na famille kodi kosomba ya famille batu te kobenga te pona koteka kodi me yo ndeko za na posa kodi obengi biso na numero to pesi plus 243 81 54 51 313
Nkodia est un indokité, mais Nkodia est un loco naturel, il y a un peu de l'Inde. Nkodia est un peu de Congo, mais Nkodia est un peu d'Afrique, pour la Poussomo Indo. Les lois sont un peu de Nkodia, est un peu de Congo. Non. Et quand on est un peu de l'Inde, il y a un peu de l'Inde. Mais si on a un peu de l'Inde, on a un peu de l'Inde, on a un biso toko sala consultation toza ya vo muna kanda diaku muna fami kyaku vone na encodia vone le encodia ko me vole na encodia beto sito sala ngolo to baka yo encodia to loi ki sa donc toko son encodia to pesi yo toko sala consultation mais encodia yo ndeko papa mama ozona ndabiso komeka kosomba encodia te parce que soko ke somba encodia yango me makana kufa me makana mabe le logo mola bandeko labiso ba nande baso tonga bandako baso sala ba comex pour la nini baso sala ila encodia na bango okoke na comex mola magazin ba nande omona bango nyoso na kati batami kuse muta mulaika kana porte gama pour la nini code ezali eloko e service e servira a famille yonde ko papa batike la code to sala na poste un code ya famille na bino obengi biso na plus 243 81 54 51 313 code ezali ki ndokite pasteur akosa ote abia kosa ote code ezali eloko e ko sunga yo e ko sunga famille na yo donc a plus de détails obengi biso to ko yebisa o koma même ozali musika même ozali banda ya mboka koma to ko komisi la on code na yo pe obanda ko sala donc yo papa mama oluka code ya opportunité yango yo tolobelaki pe makambo ya nkutu azo waka kondwa ngale kwa ko ngatebele pe babengi pona kutu azo waka kondwa ngale kwa ko zela zela ko kenemba mute émission dali spéciale iza émission na yo nga ma invité yo par rapport ya message ya mukonza mboka alo bibi ba chef coutumier pouvoir ici là mais comment na ba fami mususu ba kodi ya ezali ba mususu kodi ya ezate. Pourquoi ça m'a dit tango quand tu l'as sala ki mokili na ye akabula ki badona ba chance do stadi yo ko lo bela mokili te ki sala ki contre ye ye bi volonté na ye pourquoi quand tu l'endo vanga zulu en toto yandi zeyi pourquoi okomona ba mabele mususu biso na mabele na biso pomme pesa ka bien okomona ba tumusu na mabele na bango pomme be utakate okomona kuna na est pomme be utakate me biso okomona kote o pomme be utakate okomona mabele mususu wando bi makate me mabele mususu wando bi makate donc tu as par exemple ya nani okapi somo zi okapi o memie partout bakufa akokufa ka fois ngana RDC donc ezali wana makambo ya nzambe pe ya bakoko ba volonté ba nzambe tokokiko ko panuira ngote mais la majorité na poso moindo nyonso code ezalaka misu ezalaka code ezate omona ko sali consideration code ezate na famille wana musu ezalaka muntu azana ngwa sali la kangwa cachette abatama ndio omona ka muntu lata ka batu to muntu musu azana ndoki soki aye awa soki vunga na ya kindoki atiki na nzete libanda ngana sali saka batu musumba pomama kindoki na famille omona muntu aye matiko tika livunga na ye ya kindoki mena ko bise papa kenezo eloko na otiki ozandoki oye awo batika kayango do batu mususu pe mona na famille na bino code ça mais muntu asayela kango a maska yango a maska yango po muntu amona na tedo a komisango circuit fermé na ye peut-être privé na ye po ye soki akufi atikela kaka bana na ye mais na kotala la majorité na ba famille na biso nyonso en tout cas tozanga na ba code ya na chaque famille code ezala kito code ezali alors pona oye ba fuba lukayo fo ba benga ngai na plus 243 81 54 51 313 donc au moment là on fait un bon consultation consultation bah fout un bon côté yo mon découvre nganga obenginga to soigne na privé to koyé ba comment to koyé bisa pour na osala consultation pe na ko commencer là comment osali donc yo papa mama osola ndabiso luka kan code ya famille na bino to luka kan code otambola pose en code na bino zwate benga biso ko sala décider to benga ki pe to lebela ki pe makambo ya nkuta zo wa ka kondo ngale kwa ko kuta zo wa ka kenda ngale kwa ko ezali kambo ya mundele te yango tolobaki babengaka porte-monnaie du bonheur porte-monnaie du bonheur porte-monnaie magique pas clair porte-monnaie magique mundele nde a changé yango kombo mais ezali eloko oyo ya bokoko na biso ezali eloko oyo bakoko na biso bando salela déjà avant mundele aya yango mona ke papa moko topesaki ndakisa mama moko atekaka mapa aza na 7 parcelles atinda bana na poto aza bien mpona nini azali na eloko tobengaka nkutu azowa kakondo anga leko ako yo ndeko papa ndeko mama oza na posa poto ya kwito ya makasa soki ndeko oyo tango musala wana nde tokoyeba koma tokosola yango portemonnaie wana ba portemonnaie bina ya makasa kwanga no ya makasa kwanga te wana ezaba seke wana ezala ravoma seke yo ndeko papa mama oluka ozwa portemonnaie ozwa yango te obengi biso na plus 243 soki ta na poto ochela ina DHL de wana nyoso tu meme oza na poto kobanga te oluka kan code oluka ka portemonnaie benga biso oza na kaya maladi benga biso oza na kamwasi ya kimayo mobale ya kimayo ozwa kan papier te ozwa kan mukanda te
bana ba komi ba teti bana bazoyo kila hote kanyo so sana ngwe molimo benga biso mambo mangi peve mena ye frontière ko me mambo mangi peve passe partout menina ngeye tata ngeye mama wetilanda yo emission en tout cas na promeno nyoso ko kanga osala hesitete benga biso to kosunga yo na okozwa solution pe okolonga na etape yo ya kolela po koma na etape ya kosenga. Ok chers internautes, binonde botala biso ndengo moka bengi ngai na poto yoza conseiller indépendant ya chef de l'état autoproclamé mais ndeko wala ko yamba wana asalinga ba aventure na bengi ye abisale ba aventure fale libala na ye ezo ngana mwasi na ye ndengo zo lubao mais abengi yo ou boy conseil la moussala ou gazé ou fingié ou lé nambongo n'appelle la bengioti babisingaï ou d'autres bébés sa réputation à yo pour l'inviter wana je crois ou expliquer biso ni n'éléki na moutouana ou yo alina besoin pour l'imbonaïe na moi si na yézonga ça fait 5 ans ce qui dit ça bah ou ta qui na Congo bah amémi moi si n'a na Porto. Je suis porte de la yo à la place de la porte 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 la émission. Expliquez. Il est de la. Merci, papa, journaliste, pour la question. J'espère que la porte de la porte de la porte de la na auto la gisa yo pe na telephone oza nini to bomba vie privée na ye yo ndeko papa mama oso benga biso biso to za wate pona ko anake bato ba koko ba pesa nga musala o ba ibisa nga mambo misatu ya kiese lwaka kuna beto to lwaka ko ya kiese kulendi vuki la munafuki kianganiko c'est à dire na koki ko vivre na sierra montote donc kilendi vuki la munafuki kianganiko na sala ka musala na ngai na bosembo musala na kokakate na baraki na kokakate to na sala kate ndeko wana abenga kibiso sex. Ayaki pona mambo ya mwasi na ye, na busuni boye, abengi ngai, akomeli nga kombo ya mwasi na ye. Metangu na sombi biloko musala, na koti na temple, na bandi musala, na yeko mwona ke mwasi wana, azali mwasi te ya mwasi. Mwasi wana za ndeko mobali. Oh. Do bazali ba pede. Moko ye azali, je kwa bie na Belgique, pede ya mwaza na Swiss. Don na kangila ye, mobali na ye ya pede, na kangila ye na kisi. Dona kanga yenga na ibisi ndeko wana me papa yo lobaki ke na kangelo mwasi me koma na sali consultation ndeko na zo travailler awa kombo zo pesa ngai zo pesa ngai za na sex maxilien do aza mobali ndeko zo mulaka nzo mwe zo bima ndesi ko na yebisi yo papa e kati ya za mobali za mwasi na ngai oh na biti aza la mwasi no koma biso na bokoko na biso makambo wana e peki sama na kokiko sala musala ya ndengo wana te pole ni ochenga na piège. Parce que tant que je suis en train de me faire, je suis en train de me faire. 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 Une preuve est que je suis en train de me conseiller à chef de l'État autoprogrammé. Je suis en train de me faire une image. Je suis en train conférence. Je suis en train de me faire une image. Je suis en train de est-ce que. Ye azomo na ye mwasi yo azomo na ye bespe pour kita mbali mais ko sali sa yete non na soufra katé pona sala ka musala wa malamu na zanga katé po yo yebi ba relation auto sali pona musala o kaka musala me makabiso partout na monde musala oyo e pesi biso ba porte fonle biso ba porte belé donc na ko ya ko abisé té pona musala oyo na yebi ke na kusala té yo yo mpangi kakala pede kenina ya andika bokela bandeko nyo so bolanda ka papa de kiese boyi bine na sala ka musala na ngai masala musala na ngana sembo papa yo yibika to sala na yo abengi ngai atindi ke akangisa mwasi na ye akima ye ndengo lobi banda 5 ans
bautane kishasa mais tangu na koti na kati ya musala na iko muona ke mwasi wana za mwasi ya mwasi te azande kona yo mobali be pesa kinga kanda antuka na gangi lake na bise ndeko o ezande kola we ko tantinga ye ah. Musala wana na temple pa na biso na bokoko mwaisa lima ezate ezame misala misusu batuba bengela ngape pa fo na boma muntu na koboya ba misala mususu biso ba pesa biso kindoki bao ba nkulu vo wenda sadi sa makanda izi ndinga tolongo la batuma ya misu biso tzaona te pona kwa oba kisama be yo mosa libanda lingo kangisa mobala batu za mare petite pena koboya ezala ba kae bele peto refisaka ezala muntu mususu ayena kana ye ye moko azana kawana ayebisho papa otetaka pe puissance sexuelle ponde kona ngamo koboya azana posa azana puissance sexuelle alobi kaka ye akozende osale la ye oh metoko banda musala umeme papa yo moko ndi muntu azana kawana donc tu as la bacape vis-à-vis à Batou, tu as des experts, tu as une nouvelle émission à Néoté. Depuis l'année passée, on fait des émissions. C'est pour la première fois que tu as Kawana, na syndicat, syndicat, il y a Moutoua Bengike. Mais Ndekouana, na PCO, on a un numéro, na a PCO, puis par preuve, il y a un homme de médias pour nous garantir aussi ta crédibilité vis-à-vis à public. Na yo. On me rappelle que tel est Batou, que Ndekouana, Azala qui PD, Azato, Aza PD, Aya qui peut pas Kangila et PD. Donc, on a non déjà Tinda qui a Tinda, il y a non, na poste, non, sans prénom. Alors, prenez peut-être Claude. Parfois, ils allaient dans Claude, Claude, Claude Tichou, Jansi, il y a moyen de dire que prénom, ils en ont. Pour y bon, à voyer. Mais tant qu'on a continué à faire ça, on a eu un mobile. Donc, quand on a eu besoin d'un gars, on a eu une vidéo. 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 On a eu une maman, papa, on a eu une vidéo. Awa bozali entre les bonnes mais muna moko kia bankulu benina muna nzila mbote benina ngeye wena mambo wena problem kota muna suku yufula bankulu eto mutude mbutade ya kiese lenda vana konse confiance muna kisalu mgyame bankulu si bako yakula donke kota na chambe kanga chambe tuna bakoko na yo ese papa de kiese na musala na zana ngu na zoka mukanda tena poto mwase kimanga mobala kimanga yi na zana pasi bana na ngaba komi bakomi bakulu na awa bakomi ba dreda na poto bazoyo kate ba prison ko bimako skota yo soka musala te ba noma ka yote ba vota ka yote o lukan kode ya famina bino ba tambola o zoya ngote o luka ka porte mone magique te me di bonheur o ngai na pesa ka to benga ka kuta soka ka konda ka le kwa ko bokila muna plus 243 81 54 51 313 volwe na suggestion to conseil na yau lubokila luvana malongi mono pe muntu ngenina to bosa na kape me zona na suggestion to remarque o komeli biso e biso biso ouais. Ba ko bon wala mingi mingi bo bengi ce qui bozala ba blog monsieur simbité bien bozala ba doute ba problème ezali ba conseil pe bo bengi ngai na ko benga e aya ko s'expliquer aya ko na tribunal bon na ebité ce qui ni sous tolérabilité déjà boyoki dinga biso bolingi mo konza mboka aya mabino parce que bozala pe bele mboko tu as belé structure ndé za la raté au moins déjà ba organisé ba koko déjà ba tika ki ntwa dike ba ngunza donc ba ngou ba koko ba tika ki structure ti ti lelo muntu no ya ko sala structure ba ngunza to ba tamame limo na no tango ko kité mais kala mingi te tango zo koka o ba ngunza ki mpeve ki ba ngunza e ko bima peve o écouter là-bas tous les 4 janvier au ya martyr ya baboma batuna imika izaki molimo mundela zaki na arme mundela kima kimbango mpeve wana elinge zonga mpeve wana yangwe ko tamusa mboka peve wana yangwe ko kota na kati ya fasti yangwe ko mona mboka ko tomba mamboka ko ngine liboso donc ngeye tata ngeye mama otelanda donc luzayavo mono Mosi kia ba bwana kia ba mkulu ngeni na ngeti sadila kaka muna ntie maza e mungwa ulendo kia ba mkulu basisa vole na e problem vole na e masima pam probleme kia sante mambu kia mbongo ubie mambu kia porte moneto ya nkode foti sosa bokila muna plus 243 81 54 51 313 bola ndaba ilate ilete bozo muna televizyon muto ye alati bilo amba alati biloko me mamba molimo ezalaka na motu bobengi biso to pese eclecticisme ya ndeko wana ndeko wana esika zalin alimbisa pe mpona mekaki kogange na ye pe soko landa biso parce na gange lake me nasuka na pesa ke conseil ke nzela wana ekipede na bokoko na biso ezalaka te ezali nzela mabe ozonga na bokoko na biso oluka kozo yanga bangaki opublie donc yo opublie donc kipede na yo opublie on a internet. Non, na kosa la na koko makipede muntu na kopibi yango te za responsabilité na koko sala iloko ndengo na te jamais na kosala yango parce que yambaka batu na batu mais soki na pibiye mutu wana iza maturité te yo tango moni ndeko na mabe te ya en coulisse en cachette na te ya ki ayoki lelo to komo solola na yebisa ki o akosala po molimo wana elongwaye mot de la fin na pesi merci na batu no subuzi liba kwa kulanda biso yo papa yo mama o papa journaliste atunité
aux en a question, aux en a suggestion, tous en a posé un service. Mon con, aux en a maladie, aux aussi la thé, aux autres mon candidaté, mon bal à Kimayo, moi c'est Kimayo. Au lucar en code de la bino et la famille, aux en a posé un porte-monnaie du bonnet. Donc, quand aux autres qu'on doit aller quoi quoi, beaucoup là mon a plus 243 81 54 51 313. Bankulu ba uvo, tulanda kaka nzile yoye bankulu. Bankulu ba sadila muna maza, mono ngene ngolo ili endoko. Metotiboki la lendo kia bankulu, ngolo kia bankulu, ya kaka toti sadila, ya osito wa sadila, mudia mudia atuwa baka luniakusu, tuwa baka solisyo muna zimpasi, zimanyongo, mudia mudia atuwa kala, muna kiese, vana nchantoto. Donk bandeko nyoso, bolande biso, bo pesi bino bambote, bo benga biso na WhatsApp, tona peri normal, na plus 243, 81 54 51 313. Joyeux Noël na Dengi Mayar Montana Kaka Dengi depuis Suède. Joyeux Noël également na maman présidente ya MDDC madame Christine Mpinda motema ya Joseph Mpinda na France. Joyeux Noël na Marie Meta Meta Marie maman Mosakoli oya ya makinga na France. Na Vignier-sur-Seine, nous sommes en France. Joyeux Noël, la bosse propriétaire de Waterloo, un cadre idéal. Oyo et Yambibiso, Lelo, Awa, tous allés dans la commune de Gombe. Ce qui est outil, Al de la Gombe, après Hôtel Venise. Ce qui est outil, n'a pas été là avant Hôtel Venise. Un cadre vraiment idéal. Ce qui est le mieux, Batama, Bamonayote, Omelamoua et Loko Malili, Oliama Cuisine, Yaba Congolais, mais la style à Mindele, Oye na Waterloo, voisin vraiment, ya Hôtel Venise, na Veni de la Gombe, Awa, ou ici, on se retrouve. Merci, Tokutani Nabino, très prochainement. Nanzela Yabilili, montage et mise en ligne. C'est qui n'a aimé Kasaka, Kasaka aimé. Tokuta Nabino, très prochainement. Joyeux Noël et bonne année à tout le monde. Merci, à la prochaine occasion.